la femme du destin. Quand j'étais encore dans la souffrance, j'ai voulu de l'aide. Et voici, nous sommes une organisation de mamans pour vous aider. Vous allez dire ça, on a consommé maman aux alina nous sommes par la prière pour pouvoir assister. Ici, quand nous sommes au lieu il suffit seulement de contacter Women of Destiny. Nous sommes là dans la prière pour au bon de la 24 hours. Tu as besoin d'une prière? Contactez-nous, la femme du destin. Women of Destiny. Hello, Women of Destiny, Nana Lumaya, can I help you please? Hello, Women of Destiny. Problem is that na coach lo appointment. Merci maman. Okay, thank you. Okay, benga ngaka. Bye. Toyeko présenter bino lisangana biso ya Women First in Poete ezali iloko moko ya très nécessaire pona tina ba mama. Tozali na mabonde, tozali na jeune prière, tangu nyonso kozana pasi benga biso tokoyepona tina na kosonga tosangana tozali bele. Women of Destiny is une organisation vraiment ya ba maman de tous en abino besoin à nakati équipé aux la maman chrétienne, aux la maman musulmane, aux la maman sambelaka, aux la maman sambelaka te tous en a besoin na yo tango ba bengi maman do eza moisi. Tous en a besoin na yo awa to sangana biso surtout pour que tous travailler ensemble to la ki sa maman o azali eloko ya koyeba o yo zana ngo ya koyeba to bakisa na ndeko o azangi eloko ya koyeba. En tout cas na invité ba maman nyonso to o bozolanda biso na ngonga oyo maman za wapi benga biso na numéro Women of Destiny to sangana elongo pour to travailler ensemble pour na lokumu ya ba maman pe pour na lokumu ya nzambe na biso. Que Dieu vous bénisse. Merci. Woman of Destiny, la femme du destin. Ne sais-tu pas, ma sœur, que tu as un destin? Tu as un avenir glorieux parce que Dieu t'a créé pour la gloire. Nous sommes venus ensemble ici, vous inviter à nous rejoindre, à comprendre en fait qui tu es. La Bible te dit que tu t'appelles Ève. Tu es la vie, tu portes la vie en toi. Nous sommes venus t'inviter ensemble afin que tu comprennes réellement qui tu es. Et au travers de cette connaissance que tu recevras au travers de Women of Destiny, que tu puisses bien gérer ta famille, gérer ton foyer, tu puisses bien aller quelque part pour la gloire de notre Seigneur. Merci. Shalom na bande konyoso bazali kolanda ngai kombo na nga Sœur Nana Lumaya Women of God na ye ko memela bino organisation na biso ya ba mama ya Women of Destiny. Women of Destiny ezali eloko ezali kosunga ba mama kati na mokili mobimba ezaka na communauté te ezali pona mama onyo so azali kobenga mamwasi tozali na ba département ebele na kati intercession ezali counseling ezali kokende ba mama na ba hôpital na ba prison onyo so azali na problème na kati ya ndako azali welcome na kati ya Women of Destiny na mama oyo vandi oyebi kozala likabun kati na bomo na yo okoki kobakisa ya police na kati ya Women of Destiny ozali welcome yango tokozana esengo mingi na ba mama oyo tozali kosangana deja po toyamba bino na kati ya Women of Destiny nzamba pambola bino. Women of Destiny, la femme du destin. Quand j'étais encore dans la souffrance, j'ai voulu de l'aide. Et voici, nous sommes une organisation de mamans pour vous aider. Vous allez dire ça, on a consommé maman aux alina nous sommes. C'est à l'Éternel que dans ma détresse j'ai crié et il m'a répondu. Jérémie 33:3 nde bengamelo ya Nzambe natangwa pasi belela masia akoyanola yo papa yala bake yokosala
nesengo papa elikana moto lobi moto wako kufa elikana mama lobi mama yako zanga na ye na pesi motema na ngai epai na yo oya tenya elikana yo yokisa makasoni te papa Samiele ngapena sengi ya wako kisa promese na bomoi na ngai tala ndenge na tomolima boko likolo epa na ndako na yo ya bosantu yana na ngai papa yana la famille qui kala papa okosaka te papa ya okosaka te papa ozali pe moto te po yo okosanga isala comment mobima baleli yo Chikanga ite semala boko papa papa oh éternel Dieu désormais kanga ite pona pokwa na lelo merci nkolo pona kobatela biso lisusu merci nzambe poza malamu pona pema la bompe la pema bomo zali kopesa biso tokumisi nzambe po aza bolingo kati na DM5 tokutani lisusu na ngai wa bino Sœur Nana Lumaya. Shalom, shalom, ba musicien chrétien célèbre, Nzamba Pambola Bino, Mama Eloïne Nicole Queen, Nzamba Pambola yo ma copine, ozo enjoy vacances, Nzamba Zaloku, amen. Nzambe azamala mutoza ko continuer toujours na thème na biso otosolola ki la fois passée. Merci pour la bandeko o babenga ki pour na ba feedback. Merci pe pour la bandeko o baza kolanda biso toujours na kati ya DM5 bonzambe toujours. Ezaki sur la propriété to solo la ki nenga nini mwasi akoki kozala propre, nenga nini mwasi akoki kobongisa nzoto na ye, nenga nini mwasi akoki kobrose minu na ye, nenga nini mwasi akoki kobongisa ndaku na ye. Yango to solo la ki na première partie, yango tozo continuer toujours na émission na biso sur la propriété. Eza mulai bandeko mususu pe bakoya ko join biso ndeko ope yo zali na konso okiko pesa bandeko ndeni bako nika mapeka ndeni bako nika nzoto ndeni bako nika ndaku ndeni bako tandambe tozali toujours welcome numéro na biso eza toujours wana obengi biso po oya koleka na biso live na kati ya DM5 bonzambe ba mama toloba kebele ba papa bazolo bebele mesoke komi boya to solola ngana zo banga siko toko sungana ndenge ni so biso tutozo banga by fire by force il faut to sungana muto aza kolea ne jour et nuit ezate anga yozolo belaka na se ya background non il faut to telema po to sungana parce que muto aza kolea chaque jour toza komona même technologie lelo eza ko avancer toza ko yekola toujours makamsu pe tozaka nango te melelo to komi nango nzambe a zwaloku muto kumisi nzambe po aza malamu toujours na kati ya sujet na biso ya propriété mama ndene sengeli yo za la propre. Tolobaki mama il faut zaka na savoir basani ya réserve. Mama il faut za na papier hygiénique ya réserve. Mama il faut ba nena konika ndaku na onzoto na yo.
tolobaki kotela yango elakisi vrai chéri te to propriété okozala mpe oza ya kotela parce que bamafuta mpe topakolaka eza na bahydroquinone ezaka mpe na basolo nango ntango mosusu ozokanisa oza propre moza propre toza kopesa solo toza komona mpe na bandeko ebele baza kopesa solo nzambe apambola ndeko na nga ale kongolo nzambe apambola mama Isabelle Basende nzambe apambola epa yozali thank you mpona kojoindi biso kati na DM5 live na ser Nana Lumaya nzambe apambola bino women of destiny lelo tokosolola ndenge nini ya koyamba bapaya na ndako baerreur wana ezosalema na bato ebele makasi bandeko ebele mupaya yaki mosusu mpe ezaki prévu ala lepai na yo te okomona ka na ntongo bazolamuka bazopesa ye esu oyo ya mwana oyo ezaka na mwa chapeau ya moke ya mwana oyo ya liboso obotela esu ata ya bapaya pamba ezali te soki oke na bapramak oke na bashop ebele ezala na bawenze ezala wapi batekaka baesu meme na batike max meme na matalan batekaka baesu ndeko na ngai oki osombi ata na Giorgio na nani na biso na eloko oyo babenga nini na Tesco meme na Sainsbury okuta pa eboki ya baesu etandama boy oki kosomba ngo ata mpona bapaya mupaya zoya na ndako ezopesa esu ya babebe oyo ya mwana ntango azalaka bebe tala siko mama mukolo lokwa ngai mama munene lokwa ngai opesa nga esu ya babebe mpona pangisa nango mai epuis ezala propre eza mpe propre te toyeba ndenge nini na koyamba bapaya na ndako toyeba ndenge nini na kozala na better life tosololaki mwasi soki akoti na salle de bain mpo sukola mai parti nini na liboso ya nzoto yo sukolaka wi tobosaka mino eloko ya liboso mais siko na nzoto na biso basi il faut koyeba kosokola nzoto no ya kimwasi nde eloko ya liboso ava mai ekoma sali te ndenge bakolisa biso mwasi fo yeba kosukola nzoto na yo mwasi fo yeba koraze soko sangisi bicarbonate na vinaigre pendant une semaine 2 semaines oza ko brosser mino na lolemo na yo okoma pe munoko ne kokoma propre même toilette ndenge ezalaka sala ba noir wana soko sombi koka pe na buto lalisi na kati ya toilette tango kolamuka na tongo na bakiso tie na bleach obandi konika même sola vinaigre si saka sola masuba na kati ya ndako nde bana biso basuba kana ba coin banda kuna biso tozali enfermé eza muke to pasaka vi na biso journée na biso nyonso to esika moko siko tangu ndako eza kopesa nsolo ndako eza na fraîcheur te boza kokotisa nini ndeko na ngai yango mona bana baokende classe baza solo bana balati ba manto baza solo yo moko lati manto oza solo pona nini solo si evanda na kati ya ndako erme ko zambala mkofungola ba fenêtre oza kware ndako na yo mama ko mona mama mususu asi alambaki ba mafuto etikalaka atondisi yango na milangi atondisi yango na fenêtre ya cuisine po esala nini ndeko na ngai mafuta déjà so saleli yango na friteuse 4 fois 5 fois il faut boire ko changer tia mususu mafuta na siko esi eumelaki ekomi mwindu yozo kalingela ngo kaka biloko siko solo ane ezobima ezokangama na bamira ndako yoko mono somba biloko no ya shiro tia na kati ya ndako me ndako neza kopesa solo oma mtu sabi ndako ne pe soko okepe na okobima na solo koboya tokoma ape tangu mususu pe matange koya briske ekomi kaka mobeta beta munoko za na shate parce que faut sala matanga me tangu siko tangu batu baya na ndako ne be kotala oh ndako avanda kapenda nde yango boye ba photo atiela kabiso na Facebook modelo ya bima kana ba feti esika penda lala omoni cuisine ata place ya komela mai ezate ozoke na ndako bazopesa yo tase kata na loboko yango bazochelo mai ya komela ba vere nyoso esi epasuka ba vere a 50 pieds na ba pan shop na BN na QD na Wilco na Sainsbury na Tesco kutazana ba vere minene ya 50 pieds bango na Superdrug na Morrison. Moi si fwe bandenga nini akomi bongisa. Moi si baye bakeka na maquillage te. Moi si baye bakeka na propriété andako esika yo za ko vendre esika yo za ko lala. Nengo za ko take care ya mobali na yo ya bana na yo soin na kati andako na yo. Basani yo lelaka na kati andako ezaka ndeni. Basani o mobali wa lelaka. Nzungu esi umeli nzungu umeli depuis to yana 90 na poto tema olinga yango mingi to boy te babata nzungu ya kalabaka bakalingela kata pondu mama zana nzungu a bien zana cuisine à propre ezate soko tie ba friteuse ba biloko nde vandone kokiki no salité
si tu na basima na bakwe na balati ya salon soko tali place batie la biso balati ya pembe wana et si bébé comment salite pa ni poussière evanda kakaka eza na bakisi eza na babiloko batekaka pona kozwango bandi ko pangusa na bakwe wana yo kolekisa ka aspirateur na liboso mena sima bakiti no so batomboli bakiti na bakwe ya chambre na yo ya salon ya couloir omona mabaya nyonso to esi ekoma chocolat jour sikoko luko pangusa po bapaya bazoya ezolonga lisusu te ezali sukusha munene mais soko sala kangwata une fois ta 2 fois par mois omona ke ndako no pe kozala malamu tozana ba Dettol okoza pe ablicho te na kati ya mai na kantina savo obandi ko pangusa penane lamba na kwe nyonso tango ozolekisa na aspirateur ozoma pe ke ndako nezo koma elenge ezo koma pe bi ozo vivre ne elenge ya ndako na yo. Maman mususu kutoko vana ndaku ne akokaka te yobi maka chaque jour. Siko yebisanga obongisa ndaku no mukolo nini. Osala kano pete me mikolo nyoso zaka toujours libanda. Ngala koka ovanda libanda na ndaku te pardon ngaso na bimite na oyoka bien te na okrake. Meza mala mpe ba jour mususu vandi na ndaku po obongisa ndaku na yo. Ozo asu ya chambre bana na basia bambetu na sia mbetu biloko musupe zo senga to bwa kaka. Ezaka te to vandi sa aka na kacha ndaku. Banda kupe toza nango eza mukie. Bapaya bae na ndaku dra nini yozo tandela bapaya. Ata dra bapaya pambo zaka nango tende konangai. Badra prix marque eza bien msoko bazolo ba prix marque pon em suso mona mbongo zako somba ba saki to biloko nona sel pona debenam sikuna na ba John Lewis na ba Next badra ezaka cher. Sombela bapaya ta oya prix marque ta oya ba wenze o ba enje bateka kana ba kwe. Tangu mupaye pe alali na mbeto asepeli pe azongi pe na ndaka lobi wi anakenda ke pande ko kingani modele bayamba kinga pe ana kumisi nzambe ezaka tozu ba bilubo tondi silikola mais esika pende kwa zakola les importants de konangai esika pe bana ndo bazakola les importants de konangai koyeba kozwa so ya mobali na yo to solola ki la fois passée mobala zaka na manto moko ndia kendela musala azaka kana sapato moko 365 jours. Si soka sala ka 300 jours kaka na elamba wana moko manto wana moko ndeko na ngai. Poso tali vina e mobimba pasaka ngomi na musala. De fois za na ba manto ya musala, il faut za na bilamba ya musala, fois za na ba sapato ya musala. Moi si faut za la ready anytime. Ko tia maquillage comme ibongise saka cause de la jour à fêtité. Oko zape journée to sala kate toujours bineti lelo samedi lelo na otia maquillage na ngana kozala propre na ndaku na nga mobile na nga pe asepela ezaka te fa ke mwanga na maquillage na fête na ndaku kako vandi maquillage na yo bongisi elongi na yo nzambe apambola ndeko na nga grâce ya Neema yes ndeko na nga grâce Neema nzamba apambola yo tata mwasi ya bana ailo wanga daidote nzamba pambola yo merci na ko joindre biso nzamba pambola bino apôtre Gilles Mananga nzamba pambola yo mosai na nzambe thank you pona ko joindre Women of Destiny toza ko solola toujours na kati ya sujet na biso la propriété moi si mususu omona si tout comme aneti ba Christmas mutu alambi azana kibakuli ya kotia biloko te azotia banzungu ya biloko likolo ya mesa nekolanga eza shame o filmer ngo po sali live o kangi pe ba photo tsheli biso na Facebook biso pa na biso Christmas lelo to liaki to sepela ki nzungu likolo ya mesa bibakuli ezali na bandi bokuta pe ba sani ya minene be ya moboko ya minene penza ezala na Ikea opendo ko tia biloko no pe tondi bapaya balie pe basepeli ozotia nzungu likolo ya mesa eza soni ndeko na ngai mwasi ya solo azaka na sani ya malonga mwasi ya solo azaka na sani ya koservir mwasi ya solo azaka na verre ya bapaya azaka na fourchette ya bapaya azana mbeli ya bapaya mwasi ya solo mwasi ya solo azaka na basani eza pona mobali na ye bibakuli eza pona mobali wana mwasi ya solo azaka na ba verre pona mobali na ye yango toza ko benga mwasi ya solo eza mwasi tazoza bilamba ya papa na ya bana sangisi na machine azui bilamba na ena ya bana sangisi na machine no bilamba ya bana basukola kango na tango nango tshena machine ya bana bilamba ya mobali no osukoli na tango nango bilamba ya papa mwasi ya solo azaka na ordre
mwasi ya solo azaka na ba serviette na ya chambre. Maman est-ce que azaka na ba serviette ya chambre? Mwasi ya solo azaka na ba serviette na ya chambre. Mwasi ya solo azaka na robe de nuit ya kitoko. Mwasi ya solo azaka na peignoir ya kitoko. Yo mwasi ya solo. Ezate nana ba collection nyoso basaki ba ko sentir. Engata na kolatela bango collection na ba ko sentir. Ubio tela biso ba carte ba sapatu na ba sako kende ko somba to yo za na temps. Oui eza malamu parce que oza ko enjoy ndenge yo lobby. Mais mwasi ya solo ba yeba kai na ndako esika ya za ko vanda. Mwasi ya solo ba yeba kai na ndenga ya mbaka ba pa ya na ndako. Atozana Kishasa te place bakenda osomba sakombi ya loso sakombi ya fufu po lelo ki osombi lobi suso bimi oki osombi no mwasi ya solo chaka provisionne na ndako o calculer pe na fin du mois na zwaka 100 livres na sombi provision babiloko na nga nyoso après akozela su fin du mois mususu na kena sombi su biloko na nga mususu mwasi ya solo atambola ndenge wana asomba ba savoir ko sukola provision, savoir ba sanya provision, papier hygiénique à provision, ba pepsoda, ezate pepsoda moko esile komi na suka ndozo ki mambango kitana soke soma pepsoda esili. No. Mwasi ya sola chaka provision na savoir ko sukola bilamba. Mwasi ya sola tambola kandenge wana. Siko yoza mwasi ya ndenge ni. Kikalungu memo ya kokalingela biloko so tali kikalungu na bandaku misusu do oyoki na mawa kikalungu ese katana loboko ya simba kango kikalungu ekalenga Thompson bien tozana ba kikalungu ya nostik ya sikande kona ngai emso komona tefa les cher kota na Jojo na Asda kota na Tesco kota na Argos okokuta kikalungu ya kitoko ya nostik ozo kalinga biloko no na elengi ezate ki kalungu penda osio nika ki oniki pende koma mwindu loboko pese bukana yango yozo lambela na poto yango yozo kalingela biloko po ezaki toko ekalinga kabe biloko ekanga makate vieze lenginde konanga ezate foza na bata misala poza na beta life babengo madame no ezate fo vivre na Buckingham Palace po mona keno nena zo mene via betona za la mwasi ya Beckham no bien azala ba Beyoncé to nazala Oprah no na level ya vito zanango you can make it better et puis okutozana kimia koleka bango na ba sacrifice na bango basalaka nzamba pambola Tasia David nzamba pambola yonde konanga Aziza Maimona God bless you thank you pona ko join ma copine nzamba pambola sika yo zali propriété à mwasi propriété à mwasi maman serviette ya chambre serviette ya chambre moi ça zakana serviette na ye soki akutuna ikia bakanga kango soki 3 boy soki 4 soki na 199 soki 2 pounds eza na ba shop nyo sokuta ba serviette na mikeza très important pour na mwasi na kasta tozaki na Afrique moi so ba moni moi ça simbi mouchard ça yo la ba mouchard bo pona nini yo po ba ebitina ba mouchard no tambola kanango mais ato koma na poto mwasi azangi mouchoir na ye ndeko na ngai Jacquina Mbanzi Mbimbi nzamba pambola God bless you my darling thank you so much nzamba pambola peyo sister nanga Gladys Bogongo nzamba boyongo nzamba pambola my sister mama nanga Dina Kikala kolo pambola yo lisusu women of destiny amen ndeko na ngai la Rose Gloire nzamba pambola yo mama azanga ka serviette ya chambre te ozana serviette no na chambre ozana baby wipes no na kati ya chambre na yo mwasi azalaka ready anytime mwasi fwe bandenge nini ya koraze mwasi fwe bandenge ya kosukola nzoto no na citron même bicarbonate sukolaka bien mwasi katikati ya makona biso totokaka toza makolo ekanga tokoma kolata ba pantalon ekanga biso na nzoto deodorant ya nzoto ya mwasi ezali soki tokomi na ba période mama faut ba koraser avant ba période na yo parce que ça la kasole ça la salité omona bolai na mbai na chambre azoka solo moye bisa yo ezate
Ezale to sola qui la fois passé munoko ya solo mapeka solo. Otambola ki journée mobima naza fatigué au mi boki na mbetu. Mobala za na posa simba mo simba zate pas zoka solo soka lobi ko katele lingala. Tangu muso za na posa na lobi na sani na chwate. Mais moyen a enjoy yo ezate. Moyen sepela mo si na ye ezate. Toloba ki dra na yo ko sala 3 jours likolo ya mbetu te. Toto kaka. To sala ka ba gymnastique ba physique na kacha mbetu na butu. Atoza nango 3 ata de osukola ki moko e kauki o repasso tie mususu na mbetu. Neti ndeko mususu. O ngana repassa na nga drate na tandango ka ndenge wana. Mama ko repasser dra nozo lale. Oui biso ko repasser dra o tie siko kisi o ya faire o bate kaka ma ya pompite. Kisi ya faire o bate kaka ba one panye za ba sense birina ba will ko na ba shop nyonso. O tie siko na faire na yo. Tango ko repasser siko dra. Tango zola la likolo dra ndeko nanga elengi ya ndenge wana. Oh boss na kutuna ba problème ozala ngo même ba facture ozana ngo. Pozo kambetu na o ya sika za teke faze la koke la na hotel. Encore mikolo to komika système a holiday na hotel. Depuis to découvrir kiango. Oko comme il s'appelle chambre na hôtel. On repassé coussin na, on repassé drap na. D'autant ozolo babi oh my God this is my life. Thank you God. Merci nzambe pour la kopesa nga vie oyo. Pour ni drap ozola les a propres, drap ozola les a repassé. Et le kozo bo mabiso nde ba mama ba bosani ki place na bango ya kimwasi. Ba mama ba bosani ki devoir na bango pona kipoto. Siko soki pe to bandi ko mizongi sana ki place na biso akimwasi okomona pe mobali pe akomosa la devoir na ye eza siko biso to zwa place ya mibali yango mibali ba koma siko ko mivali sa lokola basi mobali so rabi ke o eza devoir na ngai fona kende koluka bible elobi boy ngai fona sala boy akosala yango tango azomona pe mwasi opoza ko sala o esengeli yo mwasi yo sala ni bala poto bana tendresse te. Basta poto bana tendresse te. Siko tendresse. Yo faut pesa nga tendresse, nga pe fona peso tendresse. Yo faut pesa nga bolingo, nga pe fona peso bolingo. Eza réciproque. Amen nzamba pambola bandeko na ngai. Mama na nga na mira de grâce alobi shalom women of God nzamba pambola yo. Nzamba pambola bandeko na nga nyonso mama na nga ziza maimona bonsoir nzamba pambola bino thank you kola pambola bino nyonso kola pambola bino mama na nga la rose de gloire nzamba pambola pona ko join biso thank you so much nzamba za bien nzamba za malamu bolingo za réciproque bandeko na ngai bolingo za réciproque papa nanga Eva Patrick Iko Kwalobi que Dieu vous bénisse c'est vraiment très important je suis en France amen nzambe nanga pambola ndeko nangai gloire à Dieu thank you so much ndeko nanga tasia acoustique ya seki keke that's true my sister amen I don't know if it's a brother God bless you for join me nzambe apambola bino ba onyo so baza kolanda biso thank you so much nzambe azabien nzamba za malamu mama il faut à la propre ezate ongana za vrai chéri ongana chaka kabelo opongana tela yango zo monaka ke ngai ba tela kanga ba commentaire na otula te moi si pour mériter love ezo senga peut prouver love ne pas mobile il faut prouver que moi si na yo pas ya mobile il faut mono que yo zali capable pena balobi voici cette fois-ci oza penda elle pas o nzamba sala ki pona mobile tala batata na biso ya kala mama te kaka mama zongi sakabo marepasa kabilamba ya papa alamba ka proper food yozole sa papa chips na bana pona salade mobala zole me mobala bikalia ka semuli kitoko na angolo webi ke mobana alinga ka pondu ya penda balambi yango bio bazuma kayabu bachiona penda nani na fufu yoko banda kolesa ikaka chicken cheese na ba pâtes pona za fatigué na olamba ka samedi après zo loba ke mobala pesa nga tendresse te après zo le la libala ezana makambo ebele tozonga na kimwasi na biso ezana makambo ebele tozonga penza na kutimi na biso totika nanu kimwasi kikayu kini oui to boite famille ngo pe oeda ko sisaka pe pasi na bango te po suka nango tozonga ke pa nzambe ngana sala kapo famille nange fo balia ngana sala kapo bana ndeko nange fo ba siko vina yo moko soko za ko enjoy yango te ndaku no eza salite mbetu no eza salite mobali no azabien te mobali no na semaine azaka lokola shege yazela ka jour a fait tango ko beta po batu ba mona bino non
boxer à mobile na yo ezalaka oyo bakangaka élastique na makolo oyo ezaka ekangama boye na makolo mais esi elemba mato ekoma boye pona nini po eza na kati ya pantalon. Maman yo ne faut contrôler ba boxer à mobile, ne faut contrôler ba singlet mobile na yo ba body à mobile na yo. Eza na kati ya nzoto metango azola tape simbi evandi bi ozoka pene lenga nzoto mobile na yo. Mobile no kale so sala matoi. Po emoni pasi na kokota na machine. Eza pe malamu soko za na kantine trapaka otie penda savon toza kutuna sorta ba savon nyoso na ya maboko esukola ka malamu. O tremper na kati ya mai. Après ozio niki pendo tanzi yango. Yango tendresse yango bolingo tende konanga. Eza ka kobota bana te. Eza ka kate onga na sina lata bagi na musapi. Bagi na musapi peza na devoir nangote. Et puis bagi yango mususu zola tango na occasion nini? Na circonstance nini? Tozo mona aba misusu mwa pe mutura mobala ya fukami. Can you marry me? I want to spend the rest of my life with you. Po amoni ba qualité wana. Biso ka mibala biso ba kongole mutu po ba lobelo ndengwana. Pasi. Mwasi akoma ko senga libala. Mende konanga soza na ba qualité wana. Oza pe na kimwasi oza na bezo senga libala te. Ba mama na biso kala. Bazai ko bala bango ndeni. Même nga na bala kala na senga libala te. Ba moni ki on mérité ango. On mérité ango ndenge sengeli. Mama soko zo tanda mbetu na yo biozo repasser badra na yo. Ateza mibale. Tata tango akoya kolala uti musala na esengo. Mobano asala ka ba deodorant ni no sombela kae. Yo bi déjà que tanga uta musala zaka fatigué, tchela mai na kati ya baignoire. Zwa savo kota déjà na kati ya mai bisi papa na tia na chaki déjà mai fufu na zwa nango na mesa. Mobile na tango azolia ovandi pembeni na ye. Mais yo soki mobile azolia avandi kuna na salon azolia. Wala yo kuna na telephone zako pupola. Après ozo luka tendresse. Bolingo eza réciproque. Mama libala no eza na maboko na yo. Eza na maboko mutu mususu te. Na loba ngo mikolo nyoso sali zakala o sali kiso kangi mobile. Mobile to abali yo to amemi na poto. Après oza malheureuse. Il faut enjoy life na yo. Il faut sepela o yo zanango. Ezo senga te po sepele fo za la millionnaire. Po libala na bino za la be fo za ka ba millionnaire. Non. Na muke on nzamba zo pesa biso abito kumisa na onyo soto zanango. O koma bato akomi kotala pa zo kama ba onzima te o. Couple na bango bango ba vivaka bi. Atanda kala na fufuka ndengo présenter ngo na sali ata boboko. Ata banzinzika ya pamba na fufu ndengo cheli yango. Ataki lebo ya pamba kandengo lambeli yango. Yoka elengi yoka sentiment bozula siko na mesa. Yoka mbala zo babi nazaka na petite soki yo zate na liaka bien te. Poni parce que so mesa ni se kolia bino mi balé. Bombe sala bolingolo bino zo kokola na kolia wana. Bozolia na mobali na yo bovandi bozolia ensemble. Na poto kutu toza na opportunité na makasi parce que to vanda kanda ka biso na bana na biso toza na ba famille penzate. Na kisha sezaki mama vandi papa uti musala mama vandi na kita zo solo lycée. Papa bonne journée musala le kaki malamu. Wala papa pe azo sala fier na azo ka bazo poser ba question. Ezo sala bien. Yango eza libala. Bosala kabinyo sotu na mobali luka obongisa shift okay yo za na ndako mobali za na ndako boli ensemble. Ndako mususu mobali azokota mwasi azobima. Siko yebisanga bolingo ngo pena to ovana ndeni. Siko tangu yo zobima mobali azoke se retrouver pa mwasi mususu. Tangu yo zobima mobali azoswane na batu misusu. Donc attention na e koma na batola misusu ya libanda. Après un jour mona kaka alemi parce que sentiment ezate connexion ezate. Yo mi pesa na mbongo ya mi pesa na mbongo. Yango zo malelo ba circonstance ya makambo ebele, ba conséquence ya makambo ebele. Mobali asali 10 ans na kayu ya butu, moi sala la kaye moko ata yo moko. Azolu kata mutu akobwakela loboko azate lokolo, azate sala ka pe mwa bien lokolo sali pe mwa botini ki pe mwa muninga. Siko yo depo banda kolala. Shift ya butu na musana bango ezakate bafuta kaye bien na kayu wana. Siko mobali poazala na butu jour na ifo senga ofo bokende feti. Yebisanga siko ata yo moko to boite vie yango ndenge za kosenga. Shift ya o ikoki ko match na mwasi na yo ezate.
Potango zozonga na tongo oza fatigué fo lala. Bana bake classe mobali pe mwasi pe faluka kende musala lisusu. Do tango ya zokota yo zo bima. Siko yebisanga couple yango penza harmonie ya couple tina couple yango ezani. Donc moi si nous avons na posa na butu ezaka ermo na 4h du matin pe pongi si bobando beta masolo bobanjo tonga yo kelengi. Ero na pe ba projet yaka wana pe mutu na bino ezaka me bo sola masolo ya bien ya bolingo. Wana sko bolé na ba dra o repassa ki o sukola ki ya bien. Yango mame foza la ready tango zoke na mbetu. Yango mame foza la propre tango zoke na mbetu. Ye parce qu'on a ba 4h wana soki o brosa ki munokote a volal. Yo ka munoko solo na chambre. Nalobaki to somba brosa da wana ya batu ba melaka cigarette ya makasi. Pepsodan peza kokote tala Pepsodan ni yo brosa kanango minu. Nzamba pambola bino bana nzambe. Papa depo akota musala ya butu mama la kaye moko. Azo lukata bwaka loboko bwe mbeto na mbeto. Azongisa bwe na 4h du matin tango ponge yaka makasi azate. Nzoka ndena 5h 6h bokola mukapenda bobandi kotonga botongi bobeti mo basola lokuta esali bino pe bien. Après na tongo bola muki yoka journée lengi. To lukato work ba mariage na biso mabala na biso na otozo linga to kota na obazako ya na nzela. Tozo boma mabala na biso na makambo ya mike ngo tokomo pesa place ya divorce belé na vie na biso. Et comme kaka divorce. Ne loko okiko me ma divorce te tozo pesa yango divorce. Mama na nu popote na kachanda. Mama na nu ndeni yambelaka mobali na yo. Nenga ni no yambaka bapaya. Nenga nino vanda kana bano na kachanda kuna yo. Nenga nino solo la kana bana na yo. Nenga leksaka bano propriété. Nga bana basiba kola le contre kutubana so basiba kola ko makasiko charge na vie mususu. Parce que bakoma na bazana bezo guide bango camarade nini akota ki wapi akende ki wapi azala ki wapi otalise su comme mabena malamu ya mokili. Baza siko lokwa ba ototambola kana bango partout te. Donc akobi mapena muninga moko influence ya mabe akia meme pe na nzela ya mabe. Yo siko devoir no attaque pareil comme siko na ove ya kapona bana. Yo ke musala butu mwana zokota ne ba camarade. Yo ke musala butu bana pe bimira bango na butu. She's not in, she's not there. Yo cheka bango na telephone. I'm going back home, I'm going. Siko tango ezako détruire bana na biso. Biso tu libanda. To bongisa. Mama bongisa nzoto na yo. Mama zana sani ya bien vert, bien drap, bien. Et si na ona ni yo moko sukolaka. Ota le si nozo kanel lengi. Et ota le si mutu. Eh na sani na isi yo 5 ans. Ah ndeko na ngai isi yo pangusa mai 5 ans. Hein? Zalata na 4 5 esui. Ngazana yana nga mona linga mingi ye kote kuna sola kito makasi. Oh Pepsodan, oh papier hygiénique. Asomba kuto ya qualité. Na Pandland paquet ya munene ya 24 papier hygiénique 8 livres. Yango ezape na Lidl. Ezo silo bakisi mususu likolo. Ezape ya qualité ya bien. Mama kolukate ba mona bino kana voiture ya 2017 te. Mama kolukate ka koza na ba collection ya sika fantasy ya sika. Oui eza biloko ya libanda. Mena kati sika yoza kovanda. Ozo vanda ndaku ya solo. Tozana bana tozo bota basuba kana mbetu. Bezana ba kapo bateka koki oluki ba kapo na to ba matela ba kapo sombi o chena mbetu abana na yo. Ozo changer ba drap chambre ya bana na yo. Biso batuto kolisa bana mona zwa na kechi sole bimaka na makona bango koboya. Doza ko vena ba kechi ya bana potang ba ko sango na kacha ndako eza ko pesa pe solo. Ezake lenge vena ndaku nozo tanda kunozo contempler oza no nebelete ka ndenge ndaku no eza bien. Ozo ka kesengwa ndaku no po eza bien. Ozo ka kesengwa ndaku no po eza propre. Ozoka ndako esengwa ndalo po biloko no eza na ordre. Eza to bandiko kota na entrée biloko se na biloko se maboke na maboke mafunda na mafunda. Ozokota na cuisine kuna kaka no. Hein? Chambre kute sika ko nyatezaka isute bozako sauter soki pe bimaki obwaka kakaka ozola na mobali na chambre comment lokola dépôt.
donc esika eza komona na ka place bino botiela kamutu mobali pe aza neloko akoloba te avanda ne kaka nye aona kozela kaka samedi wana samedi na po bimi oke feti lundi obandi musala samedi na mususu lisusu oke lisusu matango lalaki na matanga ozongi fatigué do biloko ezotonda kana kacha chambre des autres tonda place yo za kolala ata courant de rezate esenga kolala ezate kaka to chambu tuto la mukana tongo mama bongisa chambre na yo soki biloko eleki ebele kanga ke etika na charité soki eleki ebele soko za na garde ni luka place ko somba bagage soki ezate benga kansili bapesa batu ba garage banda ko louer garage chaka biloko msu na garage comme ça mukolo kotinda na Kishasa ekende po biloko msusu evanda kana to salela kayango te eza nango kaka evanda nango kapona ko tia ba blocage na kacha bandako webi ke démon ayaka pena ba désordre kindoki misala mabe et profita pe kana ba salité na kacha ndako Maman nangai Miragrace alobi merci manana lumaya pona conseil et kosunga biso na fitir amen nzamba pambola onde konanga gloire à Dieu ba musicien chrétien ba seki babi kie maman nanga Lili Kim alobi pambola masisa nana lumaya thank you sister de moi nzamba pambola yo maman nanga nana Mirada alobi merci vraiment maman nana lumaya nzambe nalola amona yo amen nzamba pambola bino mama dina lobi that's true apôtre Dani Mungongo DM5 nazomi mona pena na kati ya sky lelo donc nazana blue nzamba za bien yoka biso lèvre ya technologie amen musicien chrétien sale balobi mama o sakola ata papa moko oh pardon na comprendre ngote na kozongela ngo susu vraiment mpangi love mpungu love nzamba pambola yo ndeko nanga alaski sinde nzamba pambola yo nzamba pambola bandeko nyonso baza na ligne to continuer toujours na kati émission na biso nzamba pambola mama nanga bibishi lukela nzamba pambola yo nzambe apambola mama nanga mpangi love abi yes mama nzambe apambola yo amen ndeko nanga Amsterdam ivonga lobi apambola mama amen nzamba za bien nzamba za malamu bana nzambe photo za la propre ndeko nangai ozo miyoka yo moko nelengi ya ko vivre ezo senga te poyo on vivre fola telamba ya cherté moi t-shirt na yo ozo pesa solo ya bien mapeka ya bien mutu muso akaso pakoli parfait ozo pakola parfait likolo solo osa la abomination o pakola parfait masasa mbe tonde belo si otoka ki ebele yo kaso tele biso parfait ya cher nde salini te toyebi touti na ba background ebele ezo senga biso to len eza kande to na mboka mundele lelo eza makambo ebele toyebaki na mboka na biso te toza koyekola tokoma kolia biloko ba boîte tokoma kolia ba biloko ya boye tokoma kosalela boye tokoma na ba resho ya boye poni toye na mboka mutu siko toza koyeko dona vifo koyekola mama zala propre mama kozala to lambi fufu ozotela mba no fufu esali bilongiso ki combien na sani ozi pe fufu beti pendo bongisi fufu esali pe boule ya bien na sani ozotia biloko na sani po servir mobali pondu mafuta tondi sani mobimba nankele no ozo servir pondu na kati ya kibakuli ozotia ngo pe na kati ya kibakuli mwasi asola batala kasani na ye na pembeni tango servir mobali na yo fufu na yo eza présentable na sani ndenge ni ozika fufu baki do no musu tozaka fufu baki na sani ya plat eza sani ocha fufu te eza sani ya kolela sani ya fufu eza sani ya kibakuli ya libulu otia pe fufu bongisi yango pende sali papa obete obwaki yango boy esali penda ron yo servir mobali nani babenga ni fumbwa ndunde se tonda ki deja na partout na sani na no biloko feza pa na kati ya kibakuli mobala zotala biloko eza présentable likolo ya mesa ozi pa Thompson ya mibimba na sani penda oezaka ya mulai boye otandi penda Thompson na yo boye donc mobala zotala nelengi okati matungulu to sauce no che likolo penda présentable likolo ya mesa ao senti this is my house o eza ndaku nanga o eza mwasi nanga ke ifazela kaka na restaurant soko ke na restaurant de basala kambisi wana nde ba présentaka ngo na sani mama na soka lambi makabu nenga memozi mobana zoke ne ko lula biloko wa restaurant natala film moko ya true story
mobala nazaki na habitude ya kotalaka ba catalogue ya ba mannequin akokota na ba film mabe atalaka ba fena ndenge balataka mwasi nalobi te mpona sunga mbani na ngai ngame ko fona kendo sala yango akenda penda kota futa ba mbongo ba filma ya lata ba biloko nyonso na ba sexy na ba catalogue aya bemela mbane present mobala zo vertige yo koki kosala yango tabi pozo sala na libanda yango nga pe na moni na sala po otalaka nga mwasi na yo ke okenda kotala basa na libanda ekozala malamu so lingo tala revi otalinga olingo tala DVD otie ngai a partir ya jour na mobala lapaka kotala biloko wana yo mobanda ko memo toke onja na restaurant kuna mbiso na basala kango bien pona nini yo koyekola pe jour sute mbiso no sala kango na ndako pona ko luka pe ndeni ba presenter ka biloko wana na sani yo pe ba ko presenter yango ozoti la mbano loso na pondu na biloko nyoso mbala moko sia kopesa ye ba servira mobali ndengo wana te mama loso na sani nango pondu na sani nango biloko mususu na sani nango otiene na mesa azolia na mesure oya kokoka soki atondi te abakisi okotiela mobali biloko lokola la fulo loko zo kinela mbala suka mara liboso lia kaka no mobali za poubelle te yeba ndenge nyina ko servir mobali na yo ozipa mulangia mai otondisi na vero tie place wana dota mobali azolia penda ao senti ke na ndako nanga Jésus c'est moi parce que libala na bino nde vie na bino parce que ana vie mususu te ako enjoy vie wana za ko enjoy na kati ya mariage yango vie na e mama ebande na ko tia biloko na kati ya sani ozo servir mobali biloko lutukutu soki ndenge nini ezaki soki mataki soki wapi ozo ko tia na ba mai ezo kita na maboko ezo tanga na kati ya fufu ozo servir mobali no likola mesa na hygiene ezalaka tende ko na ngai so mobali no aliaka na maboko ozipa sani ochelie biloko nyoso tie na mai na ye na serviette nyoso tu na tissue na pilipili ezate basenga keloko moko bosani obanda ko memaka tindaka bana bakende ko tikela papa na bino bana bosani zela mona zo ko tikela yo no yo maman il faut la exemplaire maman il faut ba biloko ni mobali no alingaka o présenter makayabu na sani ne lengia makayabu o présenter ngolo na sani ne lengia ngolo o kati kwanga na yo bien ne lengia kwango che likolo a mesa mwasi ya solo olambi soso a mosaka nyo se toni na sani salite biloko faut ça la présentable et pas biso penda oko servir te faut batala kibakuli wana oketika na pembeni nango eza ndenge nini akutu twana ba tisho ko zo pa tisho pangusi place donc mobala otala biloko likola mesa ne lengia kolia donc azo akutu ka santé kaka ndenge zo présenter biloko likola mesa bolingo pezo bakisa maso abi modemo sinanga présentanga biloko na ebite mobana zo kumisa yo meilleur yo présentation biloko ezaka jour à Christmas so ba pa baye jour ba pa ba ko uta France ba ko visiter bino na ndako nde jour yo ko lambela bango biloko abio tia na babibakuli non e bango soki ba ye pété do boko sala ka pe 5 4 10 ans mobala ko banda ko liaka lokola nani ata mona musala pe aliaka pe bien tozana basani ya kitoko bandi bwa lelo kutu bafungoli ba shop na oezana kifinika ko bomba moto soko kenda ka musalo sombi ya ko bomba moto tikelie tanga ko ya zwi ndamba tena microwave a chauffer basani ya ko chauffer biloko na microwave ezali oyebi deja mipanzi na ye otie na sani oyo ngolone na sani oyo na ko tikele msusu nini oyo ezaka sani na bombela ke makayabu na ye do mobala sia yeba ezana basani bomba ka moto bachaka fufu do tanga zo uta musala azokuta ozate me akuti deja biloko eza ready eza présentable mobala uta musala 14h nde eriozo banda olamba me vona ki na toute la journée pour aller à ce qu'on a 18h 19 pas que dollar la erni asia lemba ki kutu mobala va koma na ndako fo ba deja ke no mbana nga kalate azana nzele fa kutabilo ka olia mutu musuku to lala kaponga kabiso ne mbana kenda musala yebite wana mwasi te mwasi asolo mabana azoke musala yo yebite balobito la mukapola mbele fufu non juste à côté le ndenga zo kende ozo sololisa babi pe ata chaque jour tata mukolo moko mibale na semaine ndenga zo bima etajo kei kende bioni na sala tiku tata café pamba ona tongo e kangaka pe journée na sala tati apa mo melanze ndenga zo kende boy au moins pe mbala zo bima na makasi ne sengo pa nini moi c'est ça sololisa ki yo zo kota na mbetu 3h mo bala ko bima 5h oza siko fatigué ko mona mbana nga ke musala ndeni
po ovanda ki ozo solo lovani na Facebook we mwasi ya libala. Mwasi ya libala. Mekuna mobali na ngai, mwasi na ngai, femme légitime, nga mwasi ya kingani, nga babala ngai, nga na confirmate. Mwasi ya confirmaka na bolingo zo pesa mobali na yo, o mape mobali azozongi solango reciproque, ne batu bazo mape yake no this is happy couple. Onde sengwa libala ya mariage. Po makamsuto zalango besi, po soki nga nazane sengo mutamona ngaka babike na nesengo. Soki pe na pasi mutamake na malheureuse. Po ebomba makanango te. Mobana kenda musala kutu nenga mibimela ko yebite. Soki pe alingaka luka penyi po apenye suki amoni nete abimi akene pe nenga oza kutu kuna te. Mususu chaussette azaki nango besoin na tongo na po yo lali pongi po soka la musio ngambo. Ake mususu pe na sapatu nenga na mwala ta chaussette ezate pour retard. Mwasi ya solo. Après 2 jours osukoli bilamba mbani wa musala. O bongise lo repasi yango. O tiena kiti o monika koki komona to na chambre na bino sika moko o kiti sela ke bilamba ne ya musala. Do tanga zo mona chaussette zo mona boxer na a mona sengle neto body na a ba déjà o bilamba la ya musala fo na lata. Alati abimi akei. Soki pe alinga kati mingi okola mukape na tongo no sali leti ata cup of tea ameli akei. Ata bizu ya pambo pesi kaka pona journée za la bien. Et ça la bien makasi. Osololi na muninga wa accompagner ye bosololi bosona ndenga zo bima koti to na voiture to akezo abisi leto transport na kende musala. Et ça la ke sengo makasi yango libala, yango kimwasi. To komi na poto to bosani makambo ebele, to komi na poto to koma na vie moko ndire to za mindele, mundele pa bindenga memelaka culture na ye. Biso pe to za na culture na biso. Yo emsu bako tuno likambo esalami mobala lata kinini, okaba biloko alata ki pourquoi parce que za biloko alata ka chaque jour. Est-ce que mobala na penya ki suki na yebi kutute? Emsu ala muka ki pe retard, ah papa, atola muki retard po meza to ko bisa musala, zo pe deodorant pa kola na depo bimi na bafu na mono tie deodorant te. Bombali musoko sa pe pressé kaka pona nikande bana biso bazala kamibali po abima kaka po akenda weli sabis. Mais soki ozala ki akola mukotale bi dadi po seli ko tia pa na mono tie deodorant yo pe. Na esengo ya mwasi azo sunga e. Na esengo ya mwasi aza kwede mobane papa chaussette e. Tala lelo lobo lata ki sapato lati yango mingi mobane nanga. Tala mususu yango na bongisela ki yo wana. Mwasi ya solo. Azo tekere pona foyer ne pona ndaku na e. Mwasi ya solo eza taille te. Mwasi ya solo eza pembe te. Mwasi ya solo eza maquillage te. Mwasi eza solo te obabi ya ibi ko lukambongo asala kasoki mombongo no. Mwasi wa lingi libala za mwasi libala, il faut zapper mwasi libala. De faut ça la rôle noir qui libala. Bossa da mobile no déjà ezo ke na kokufa 1 mois déjà so changer ki mususu. De réserve za déjà wana. Tozana babiloko o bateka kapona batu ya voyage ezaka na basi quoi super drone na ba Wilco place bateka biloko bataba voyage ezana eloko moko ya plastique okobomba ka brosa dana kati savon na biso mbuma ezana eloko akobomba na kati yo brosa da evanda polele poussière nyonso ezokota la mungi suna tongo koti sina munoko lobi lisusu oji quand même brosa da osaleli no ezana biloko ba bomba ka ba brosa dana kati ezana ngokutu 1 pound bien 50p. Ochaka ba brosa dana bino na kati oza ko surveiller ba brosa dana bino. Shalom na dejenge bakebanga shilo lobi izi shilo. God bless you. Mama langa believe vumu kanzamba pambola yo. Thank you pona kolanda biso. Shilo nzamba pambola yo. Mama langa ndekonanga Jackie Nambaza mbimbe lobi. God bless you. God bless you love. Amen. Amen. Thank you so much. Mama lolo love nzamba pambola yo. Gloire à Dieu. Ndeko apambola bandeko o nyonso basili ko join biso na life. Nzamba za bien nzamba za malamu. Ndeko nanga Gladys Boyonga lobi God bless you manana. Amen sister de moi, I love you so much. Thank you. Mwasi. Biloko no tango zotia na sani. Ozo présenter biloko no na sani ndenge nini sani nyonso se tondaki ba salite ba mafuta pembeni. Fufu na ona sani ozo présenter ngo ndenge nini. Loso na ona sani ozo présenter ngo ndenge nini. Kwanga na yo Thompson nyonso neza ko compter na vie ya mwasi. Yo zo kablo ozo tia tia na mesa. Tia na mesa. No. Wana mwasi ya qualité te.
oyebi kolamba oui présentation sikoyo ya biloko na yo mbiso na shop wana tso batie kamunde na bango ende baela kango na sani mais po ko présenter pe kamunde no na ndako ndenge wana ti baso na pete kamaka partout mama sani ya plan dozo ka fufu pe no mamoli kaka bu oyenda ngona mesa boy no basani ya libulu otie pe fufu bwaki pendo bongisi ngo penda boule do tamu tazo kata ne lengia kolia otie pondu no na sani présentable na kacha kibakuli otie madesu no na sani présentable na kacha kibakuli sens birate ka basani wana azda te ka basani wana tesco te ka basani wana ba shopa bandi ba te ka basani wana emso ko linga te okota soki peut-être na ba wenzi ba azda ba sens biri ba te ka basani wana will kwa te ka basani wana qd te ka basani wana tozala ba shope bele te ka basani wana kibakuli mobali na yo servira ke ndenge nini mama ndako mususu omona ba fourchette ezaka ba pembe kotonyo so esi sala ba calcaire ba couleur esi bima esala penda ba rido ozo pesa batu ba fourchette ndenge na balia nango ata batu te yo moko na kacha ndako oya na lutu ndenge wana come on lutu c'est combien 9.99 5.99 19.99 24.99 soko tina bargos na ba will kono kutapia site mobimba ba soki set ya ba biloko wana mais ba fourchette c'est changer couleur ba mbeli c'est changer couleur ba lutu n'en parlons même pas et comme kaka banoko boaka banoko bebi ça me changaka ozana réserve tango nezo be bozo remplacer ozo tia mususu ba vere zo buka no zo mususu ozo remplacer moi c'est à solo azaka ne loko no sotia réserve na vinae oh nzungu to sa komala ba mama kala azana ba mali ya banzungu ba mali ya basani bango bazeka katango ko kende libala la ko pesa yo to yape mabala ngona poto e bango siko yo ya yo réserve za kanani moi si ya sola na fourchette ya bien ata yo moko soko zolia ozule pe na sani ya bien ya kitoko all mit servir pe na meso vandi ande ko ngo kana vie lengiti ezo singo ke ka vacances te esenga ko ke kishasa te ezo senga ka po liebe ke nanda kwa mutu baya mbao mupaya te yo moko fa bandena ko sala vina ko créer vina yo moi si ya solo aibine na ko zwa su ya nzoto nae ba karola toneza kana ba solo otelingwa mezo pesa sola mafuta siko soebi ko sukola bien te soka bi deodorant malamu te minu na biso tozola biloko ba mafuta ba pondu ba nini lo lemo no kuto sukola kate ozobi mapeka ndengo zuka brosa do lekisika likolo cha otani kana miroir pondo longwe sili no ela ita so pondo longwe la minu ndo sukole minu bien olexe pas lo lemo zo senti pas lo minu ne komi pepele munoko ne komi pepele lo tangu pozo lobozo le kapozo kanel lengia koloba moi si ya solo moi si ya solo zaka na cantine a trampa ka ba kaleso nae moi si ya solo zaka na cantine a trampa ka ba mouchoir nae ya chambre moi si faut za ba mouchoir no ya chambre obo utiliser kana papa yo ko la beka bongo lo kwanta ba be no il faut za na mouchoir na yo nzamba pambola bino sengi na melata mwamba imuke na lobi ebele gloire à Dieu nzamba za malamu moi si faut za na ba mouchoir na yo wana ozala ngo ata 10 ezaka nango soki faut for 1 pound osukola kango la lisaka ngo na cantine osukola ngo moko na maboko repasser yango bombi yango ezaka kote ya mutu ya mbeto moni mwa tiroana na kote ya mutu ya mbeto eza ba fantaisie te kotisa ba mouchoir na yo ozana ngo ya papa ozana ngo ya yu mwasi ya solo azaka ndengwana mobali no azana 3 essuie 4 essuie ye wana mobali ya solo ao santi pe ke no mwasi na nga koka mwasi na nga penda na moni te mwasi ni na leki me ba o ba leki ope bazali me na niveau oza ko salela o leki bango po yonde fo sala libala no leka bango yo pende fo sala mobali no aleka bango yo mwana mibala baninga mobali azaka toujours propre comme ça peut yo propre mobali asala kabazo yo pe comme ça peut ko sala pe yonde fo sala pe yo pe ezala poto ko kana apete
ndeto so olingi te sala mokili na yo mama so bipo sala mokili na ndako no sa mokili na obi osala pe couple no osala pe couple na osala pe bana osala bana yo osala pe vie na ndako no ezala elengi lokwa Buckingham Palace ondima kutu te mwa salango ezaka bwe mo mona ngwe elengi okasoza na stade mwasi musu mobala tala ka match ekutu na match azaka kutu kuna te ase bandi ba match ni ona kuna pardon na tante sala ka pe bien vando zako to sozone ti lobeza ki Barcelona na Madrid babeta ki wana modele babeta ki Barcelona wana okoboya ti Messi pe makomi kala maboko na luketo wana l'homme de ma vie ala na makolo azotala ne match yo kelengi boko mi kotala tala kutu Ronaldo na libanda tala kuna babeti bie sala ndenga nini lelo esa ambiance na kati ya ndako esa te mobile fa ke luka ba camarade na pabe po ba ke ndotala match be ba kamafu ba na ndako to ke pa masa ngo batala match bango mibale tango bozo passer ta bino mibale ezo sape makambo ebele na kati ya couple na bino yango eza ko build bolingo na bino yango mona mindele ba komi ba koko ba komo simbana na maboko bo po ba pasaka ta mingi ensemble tango bozo passer ta mingi ensemble mona pe bolingo eza kokola na mabe na malabo ko bongisa akomi friend na yo akomi papa na yo akomi grand frère na yo akomi mobile na yo akomi boyfriend na yo lelo basi ba okeluka ba boyfriend ba okto mona bango ba maboke ba olia bango ba mbongo na Kinshasa eza ba true story okeko luka boyfriend le contraire mobano na kata ndako komi se boyfriend aza husband akomi pe boyfriend akomi pe grand frère akomi pe papa na yo nyoso no ko sala yango na moko bope na my boyfriend osana tanke luka ba boyfriend na Kinshasa lokuta wana te pala bela ko ba je t'aime non mais tant mobana za boyfriend akola bela ba je t'aime ki boyfriend amemena na bolingo ki boyfriend pona nini eza modele oza komemela bolingo na bino mama ko bota bana yango libala te kolata bagi na musapi yango libala te e pona bino balia mbongo libala po ezali devoir na bango fo balia mbongo na bango mais yo siko fo sala devoir no atake mwasi na kacha ndako libala na yo lati voile la pembe wana eza mokano na nzambe foko kisa yango lati voile it's not me parce que lati voile la pembe pona nge koki na kosala eloko te mobali na sina kanga pona lati ro okangi ete bolingo foko build yango jour et nuit ndaku na yo il faut ko build yango jour et nuit toyaka poto tozaka na batapi toyaka poto tozaka na bakiti ya bilamba lelo tokoma na bakiti ya bakwiri tokoma na bamabaya tokomi na bakaro osoka nde vie ezo évoluer do vie ezo changer tozaka mingi na baregion ya bagazi ya pou mais lelo tokoma pa na région ya courant ya plaque ya kimia do vie ezo changer ezo laza pe bolingo na biso pe fe ekolaka ndenge wana bolingo na biso pe foto créaka yango ndenge wana Gezate parce que yo si ovando nganzambo kanisi yo sukisa te mama. O mabe mutunso akwa pesko azweli ya bandi. Après okomi kolela. Okomi ko sala ba jeune de prière pourtant nzamba se apesa kiyo. Nzamba lingisiko kende na levo mususu, o kanisa makambo mususu. Mais obanisu ba levo libala, mozo na de ndako libala ti. Obanisu ko lela pona nini? Parce que oyeba ki ko simba libala na ote, oyeba ki ko bongisa libala na ote. Mobile no kotala bambali misusu col ya chemise okinda mawa otala col ya manteau mobile sala noir oya griffe nde balata ka jour a fête po ba ya ko la exception na libanda nga kutatola ti akomera libanda na kipaka nde ndaku na kipaka Monday to Friday na yo na ye pa no pe Nathalie c'est bon c'est bon wa intimide nga na libanda na fête te zéro elotse pona mo na kuto col penda eyinda elote na kuto bona nzela solo parfois pa kola ka jour à fête muto azo vivre life ya kitoko vie ya bien il faut azala pe bien jour et nuit olali pongi na mbeto ya kitoko badrana oso repasaki maya fera nezaka 80 pi na Wilco 1 pound na ba 16 biri otiepe na ezape ba solo ebele ya modèle asolonyo solingi o repasser penda dranozo kanel lengi na kuse tango lali pongi e bongo bandoto elengande yo la na drasa lite zolo takaba zo kimzo wambanguti o lo tala bambwa o banika kinga na kingo bongo drasa lite ba kingo na baniko na kingo tenengeni mama mususu pa bongisa ndaku ya zozela mobala ko bongisa la ndaku no yo moko fo bongisa ndaku yo ba mobala ko yako bakisela yo please il faut kuto déjà radio koka tala bambula to vai na poto na ozela mbala osomela nga television eza na sens bambula na sali pona tanda mbetu ngana la drive fona zela mobile c'est comme lingi to lingi vina hote
Mais na libanda kuno zo sasa ba sape ba collection ba lubute ba nini mais mbetu yo lala kozo c'est la mobala ya kobongisela yo mibala yango ba na combien yango mobala yango petango azazo mona kimia na ndaku ta kimi na yo mwabe fi yango toko ba na mbetu mama azana mbetu te salon kutu propriété et le côté na banda kobongisa nyoso na combien musu pe kuna particulier ko sundola ye ban il faut qu'il pa pe bana na famille na ye akokima yo mama faut ala ready mbeto a bien dra ya bien ba Ikea ba beto somba kako ya ba 50 000 soki ba 3000 bozo somba te na Ikea mbeto a bien nani 300 soki combien na matela kitoko ndenge mana 220 mbeto pamba ko ka femme pamba soki 145 livres Ikea osombi garde robe na yo chambre no kitoko ba dra na yo onde ko nanga tika tango zokota na chambre zoko na elenga la pongi nzungu no bien sani no bien salon no bien nzamba pambola ndeko na nguli na France nzamba pambola yo mama na ngai Sophie billionnaire nzamba pambola yo gloire à Dieu nzamba pambola bino mama il faut la ready okomona yo zela kaka moko ba papa ya ba so lekisika télévision poussière na mesa na place ba pareil la so lekisika ka botali boy mawa elamba moko ochaki na ma oyozo pangusa mai ebelete pe ko boma ba pareil exactement na tinda ke oboma ba pareil te ozo pangusa pe ba kwenyo so ba mesa wana dozo kanelenge ndaku na yo do tango vana zo tala on Hollywood na Rock TV ba Nigerien dozo ka pe nelengi ko do tie mai na vere likola mesa obe millionnaire kakati Abramovich kakati ndengo zako sala vie na yo toza kolanda basio balobi the real housewife soki from wherever soki ba americaine ba osala ba episode na bango to mona ba vie bazo minute bonne loko spécialité eloko grave zate kandenge ba liaka ba bimi ba ke restaurant ba lambi ba sali boya ke bazo sala business na ye do ba la tsabiso pe vini ni to ko mena attaquer bateau the real housewife soki of Atlanta Miami wherever Yope koko zala de real wife Congolese biso moko ba Congolese pe to sali pe de real wife na biso pe to zo mene pe vi na biso pe ya bien kitoko ne lengi kala te to ko banda ba programme ebele ya basi ya ba mama ya bana ya mibali photo sepe la vie to ya ki poto souffrir te to ya ki ka poto mille la kate et si tu nzamba sa na biso watoto ana poto sali biso grâce ya okoma na poto isika lobi makolo na yo e nyati e pesa belio pourquoi to banda ka ko souffrir Deva chena mitema batuko kima batonga kabaloba kabo kima milie ko kima miliete toko fese yango by fire by force toko potana toko bundana nango vie eza ndenge wana life is a battle mama ko kota ndaku tepo batonga kiyo mama ko kota ndaku tepo circonstance boy komela kiyo vie eza lengi kangama kana nzambe wana kimi ako pesa ondima kutu te ngande kono nde na vanda so na peso témoignage ba mama na tika mais nzamba za bien nzamba malamu nzamba bolingo tanda yango ngisa kana DM5 yeah God is good my sister apesio vie ofele apesio pema ofele apesio santé ofele azongengisa o ya ofele ponyo misala te ponyo bima bien te ponyo lia bien te ponyo la mbeta bien te poni ndaku no ezala propriété poni bano bazala bien te pona nini na mukio toza nango toko komisango ba million na bibalo toza na bango na biso na bana biso toko ko vivre koleka na Abramovich wana soki ba Beyoncé toko ba Kim Kardashian toko vivre kutu kitoko koleka bango Iye kune fwa kende asala zolo po abima bien fwa kende matisa libele po matabo akende sala sima po ekitabo mais ngana yo naturel d'autant na otambola avec assurance d'autant na otambola na sengo na conséquence eloko moko te po na bike nzambe nde asimbinga mais bango ko ka hotel libele ko yaki hotel simane kiti fo matali susu boy o mbonge fo ekende boy yo kavi mais ngai na yo to ana nzambe pesi biso via ofele azo pesa biso mike otoza ko simba poni to lia na sani ya bien te poni to za na fourchette ya bien te poni to za na verre ya bien te poni na kota na papier hygiénique mususu koti na ndako mususu sima nyoso epeli yo moto papier hygiénique makasi ya moins cher et comme le kola ba sac ya sima bat mususu baze ko utiliser na ba Afrique ba opongsa nango ndeko na ngai papier hygiénique makasi ya ndenge wana
pour na nini na utiliser papier hygiénique ya bien te nga mutu na olata bien nga mutu na Facebook so batu ba moninga vrai chéri yo déjà na papier hygiénique ata batu ba mona ngati mama na sima kuna ese pela ki moto yo komo sio mesana moto pela kalisute nga mupa na peli na komo luka vaseline na butu papier hygiénique ya qualité ya kitoko ya soft tissu ya ndako ezanga kate ba mama serviette ya chambre ezanga kate essuie na o ya bien brosse à dents na o ya bien tozo que ne presque na émission na biso na suka ya propriété nzamba pambola bino ndeko nyonso azali na oya ko partager aza welcome tokoleka toujours na kosola kati na bonzambe women of destiny glory be to God toza na pona musana nzambe toza pe pona musana na peuple toza na pona ko consoler pona ko aider oya koka azate yo pokoza la pe oyebi koleka ngai oyeto bakisika pona kosungana yango moni mundela za swaza na likamba komi yango na livre yango moni mundela swaza likamba bite bolanda bosolingo sala bolandela boy yango manelo mundela swaza likamba koti na internet a komi tango bandi kolandela kwa ne sala ka poani ayebi ke muto za toujours na besoin ya aide muto akoka azate ndeko nanga no matter age ozana ngo wetozo need toujours collègue dotoza toujours na besoin ko yekola na landa ekutu na divier bazola ki sabato bana ba 70 kokola tellement loi échanger ba balabala échanger bazo ba permis kala bazo luka ndeni ba ko aider bango parce que wana ba retard na ba volant bango mutu ba salisa ba makambo ebele mundela bité to luka to sunga bango po vie ezandengo na makambo eza ko changer biso pe photo learn ndeko nanga soki toza propre toyebi koyamba bapaya toyebi koyamba mibali na biso toyebi kovanda mibali na biso ndeko nanga ba divorce tozobete ko bango lo pamba divorce banda lango kala mais oya biso tozo sepela te suka lango po bimina libala ngo eloko moko te kaka bana no bamamba kala omona tikala na lopango atikala na bomengo atikala na boyona nga to tikana nini siko na bolingo ngo to enjoy yango te na vie ngo to enjoy yango te to souffrir mibali na biso mite komo beta mibali na biso ba komo craquer mibali na biso ba komo telengana likola ba divorce mais ceux qui to créé bolingo na biso ceux qui to yebi ko vanisa bolingo na biso ndio toza na poto boy to saleli penda o bible lobi esika makolo na o enyati epesameli yo to ndimi ete mboka o to nyati epanyo so tozali epesameli biso tika na vana na libana na mbali na bana nga nzambe apambola bino na sepeli na bandeko o nyoso bakota ki mama na ngana na Mirad God bless you nzamba pambola yo matea kitoko makasi nzamba pambola yo God bless you mama na amen nzamba pambola yo nzamba pambola bandeko na nga nyoso o bakota ki na ligne tango mususu kombo no ese mataki likolo na monite tellement bakombo eza ko matanga na za koloba nzambe apambola yo sisa na nga nguli nguli la sumit na français Mungu akubarikiwa kwangu na furahi kukona mulinya asante sana ndeko nanga pangilova lobi sakola mama yango ba papa bazo kima banda kuna bango likolo ya makambo oyo amen that's true ba papa ebele azo kima nda kulikola makambo oyo ndako akolala ya malamu mbeta kolala malamu ezate propriété malamu ezate moi si chambre comme des autres mobala kuta tapo ke ne se reposer à la ta sieste moi sieste ezate po biloko toni na chambre do ba kozela ka tango ba kolala mabe moi sitanga ke kolala osani abaki yango kabwe po ba za ka place ola na butu wana moi si asola simba kalibala moi si asola zalaka propre moi si asola zakana sanya bien fourchette ya bien mama tala ba fourchette tozo somo mona koto su ba couleur ese lombaki changer fourchette luta ko servir batuzana ngo ya bien batu msusu nzongo kuta olambela loso ya kala soka bwaka kinzungu loso lende koma ko servir batu biloko na mesa no eza nzungu eza soni ndeko nanga okota nzungu na mesa te jamais okota nzungu na mesa nzamba pambola bino tokutani lisusu na mikoleko ya na kacha women of destiny glory be to God Nana Lumaya merci mingi na DM5 TV bonzambe toujours ndeko onyo saza na émission za na programme ko sala to matin ozali welcome na pesi mbote mingi na mama Dina Mungongo pa yazali sister nanga na DJenge Bakebanga nzamba pambola yo sans oublier vient nga quartier Faustin Kisiona na ma copine Magina vacances na Kishasa nzamba pambola bino na ma copine Irene Bayelo mwasi ya broda nanga Jean Robert Landé ba voyage ki lobi nzamba pambola bino abatela bino na vacances ici kaboza
Sakitima Cécile nzamba pambola ope na vacances pa yozali ba mama nyoso ya mapamboli na lingi bino mingi mama Jani Mpangi mama Elsa mama Patricia Decor mama Kalanga pa yozali sister nanga Mina bino nyoso nzamba pambola bino sans oublier Koko Malakai na bana nga na lingaka mingi Jorim Bakumanya Christian Bakumanya Levi Bakumanya Priska Bakumanya, l'homme de ma vie, Arthur Mwanangongo, lettre Z de Avinanga, Nzamba Pambola Bino, Tomona Nisuna Women of Destiny, DM5 TV, Bonzambe toujours. Thank you. Amen. Nzamba Zabien, Nzamba Zamalam. Nzamba Pambola Bino, Bandeko Nyoso Bokoti Nalini, gloire à Dieu. Denis Boketa Lobi, Teya Mama, Amen. Nzamba Pambola Bino, Nzamba Pambola Bandeko Nyoso. God bless you. Hallelujah. Amen. Joyce Van Lazanzambe apambola yo mama. Amen. Thank you. Tango na biso ekoki. Soki pe toke mulai pe kozala pe kolemba na bandeko o musuba ko ya kolanda biso life. Gloire à Dieu. Nzambe apambola bino DM5 TV. Merci Seigneur. Women of Destiny. La femme du destin. Quand j'étais encore dans la souffrance, je voulus de l'aide. Et voici, nous sommes une organisation de mamans pour vous aider. Vous allez dire ça, on a consommé maman aux Alina nous sommes par la prière pour pouvoir assister. Ici, quand nous sommes au il suffit seulement de contacter Women of Destiny. Nous sommes là dans la prière. Au bon de la 24 hours. Tu as besoin d'une prière. Contactez-nous, la femme du destin. Women of Destiny. Hello, Women of Destiny, Nana Lumaya, can I help you please? Allô, Women of Destiny. Problème est that na coach lo approach. Merci maman. À bientôt. Thank you. Okay, bring on attack. Right. Toyeko présenter bino lisangana biso ya Women First in Poete ezali iloko moko ya très nécessaire pona tina ba mama. Tozali na mabonde, tozali na jeune prière, tangu nyonso kozana pasi benga biso tokoyepona tina na kosonga tosangana tozali bele. Women of Destiny is une organisation vraiment ya ba maman de tous en abino besoin à na kati équipé te ozala. C'est à l'Éternel que dans ma détresse j'ai crié et il m'a répondu. Jérémie 33:3 nde bengamelo ya Nzambe natangwa pasi belela masia akoyanola yo papa yalobake yokosala pona nene kolela yeselaka te yalobaki pinzoli na ngai ekobongo na esengo papa. Elikana mama lobi mama ya kozanga na ye napesi motema na ngai epai na yo oya tenya elikana yo oyokisa makasoni te papa. Ngapena sengi ya wako kisa promese na bomoinanga